L'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibrome, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slips, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Voilà, bonjour, bonsoir à tout le monde qui nous suit à ce net moment. Ça n'est pas de l'heure à laquelle que vous allez recevoir cette très belle vidéo qui est présentée par le vôtre Valdi Tambona. C'est bientôt Zongi. Veto yango vraiment bo s'abonner lisusu na mona bino po esala nga kitoko ya kosaka te. Merci na pona baye oyo surtout bazali kokoma ba commentaire na bango pona constructivisme ya mosala oyo. Vraiment, en tout cas, merci na bino. Merci surtout na ba suggestion, ba remarque yango esalaka ke mosala ekende bongo liboso. Merci na mama Lisette Lukange Lifoko, une femme pas comme les autres. Merci na Hervé Malenga, papa français. Merci na kulutu na ngai Jojo Alitali ya boutique de Biema Kalza Touré, vie na ngai Vita Kaluji, papa Deo, vie na ngai Bosco Badeka, l'ami intime de la propriété. Napesi bino mbote na bandeko nyonso bakotala biso. Après avoir kosala batour na baparcours na nga vie province de Kinshasa na poko ya lelo, ndenge nazwila bino coach de mer, avec elle toko échanger concernant mayeso bongo sur la toile comme actualité. En tout cas, soki bilanga maloba qui est derrière cet appareil aza même moral na biso nayeke kofongola champ pour commencer notre communication. Bonsoir famille Libota, bonsoir à tous. On espère que vous allez bien. Bandeko tout ya famille Libota, biso ba communicateur ya Bella Production toza bien. Bella Production eza bien. Bellevue candidat patron na la boutique de l'écriture pe azo ko se porter très bien. Lelo toyeli liboso na bino kopase bino message oyo. Action oyo Bella Production esalaka chaque année ya zongisa orphelin kelasi. Année oyo ezali année moko très spéciale. Bella Production na fondation na ye bazongi mwa nsima moke mpona kotikela yo ndeko ya famille Libota opportunité ya koarracher bénédiction na epa Nzambe. Boyebi yango mpe kosunga orphelin ezali une manière ya koarracher bénédiction epa Nzambe. Alors cette fois-ci, charge ya opération zongisa orphelin kelasi eza na motu ya famille Libota. Tokosala yango elongo biso na bino, parce que baorphelin wana, Nzambe atia bango na mokili, bacharge ya nga na yo oyo ozokolanda, ya biso na yo na maman Bellevue. Et rentrée scolaire ya 2024-2025 ezali le 2 septembre oyo. Et biso, à partir ya lelo le 24 août ti le 10 septembre, date oyo biso otie mpona kokende kotikela orphelin moko papier, bic po permettre ya koka kozonga kelasi, tozozwa contribution to mpe participation ya ndeko tu ya famille Libota. Tokoleka na TikTok na yo, Facebook na yo, YouTube na yo, Instagram na yo, ndenge yo olekaka mpe epa na biso mpona kopase message wana. Betela voisin, betela moninga, betela camarade lisolo. Toyaka na 2 semaines mpona kopermettre orphelin moko azonga kelasi, n'est-ce pas banoko? Si, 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 si. Donc c'est pourquoi nous allons profiter. Famille Libota, Bamondir Bachou, Mondir Balov, Batanichou, Batanichou, Bayam Sisi. Demer, Demer Coaching. Bawin. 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 Donc, toujours ça, orphelin, kelasi, ça sera une bonne chose, ça sera une bénédiction et on dit gloire à Dieu. Voilà. Moi, au moins, je veux, pour ça, l'appel de la communauté congolaise, nyonso. Eza la famille Libota, oza la famille Libota te. Ceci vous concerne. Ah oui. Ouais. Kosunga orphelin eza lokola ozodefisa Nzambe. Ah. Et puis, vous savez quoi, Nzambe azalaka na esengo e moto apesaka orphelin, surtout na esengo. Kozela te que non, je dois avoir des millions ou des milliards pour participer à l'action oyo. Même le 1 dollar que vous avez là pour sauver une vie d'un orphelin, placement pour le gars qui est classe, c'est-à-dire pour que vous contribuer à l'action oyo. Voilà. Opération Zongisa Orphelin qui est là, maintenant, désormais, il est déjà lancé. Tosoutenir baorphelin ezalaka une manière ya kosoutenir mpe baparent bakenda batika bana bango kaka nde naza orphelin du père et de mère. Donc bosoutenir biso tozonga kelasi, tosoutenir bana wana bazonga kelasi, ce sera quelque chose de bon. Merci beaucoup na bato tout déjà oyo bana possibilité ya kotindela biso 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, cela dépend de votre possibilité. J'ai dit bien 1 dollar, 2 dollars, 10 dollars, 20 dollars, 100 dollars. L'essentiel eza zongisa orphelin kelasi. Voilà. Famille libota, biso toaka concentré kaka na makambo ya sérieux. Kota likambo orphelin mpo Nzambe akota likambo na yo. Amen. Biso baparent ya baorphelin, tosangisa baforce na biso, ata tozangi yango ya moke oyo tokozala nango, topesa mpo topermettre ka orphelin azala na avenir, azala na vie, lobi mpe akóma motu na kati ya société, ndenge mama Bellevue akomi lelo, ndenge baorphelin mosusu mpe bakomi bato ya minene. Nde babiso baorphelin oyo mpe tokoma. Voilà. Alors, mpona kotinda bacontribution na bino, bomituna bosala ndenge nini. Na bachaîne na biso bomonaka banumero na biso ya telefone. Na video oyo mpe banumero ya telefone ezali, bocontacte biso, bobengi biso. Songisa orphelin kelasi ekoki kozala oza déjà na bacahier, oza déjà na sac, oza déjà na uniforme, basket, oza déjà na basket. Nyonso. Nyonso. Wana na bazoka, chewing-gum, wana na bonbon, wana biscuit. Mais mpona oyo oza nango, oza libanda ya mboka, olingi otinda partir ya Kinshasa en cash, ntango tokosala baachat, bokomona yango, boyebi ke ya biso kutu ebomamaka te. Tokozwa yango, bosali batransfert na bino par Tap Tap Send to na lolengo boyebi ndenge botindaka bacontribution na banumero ezali wana. Tokohésite te ya koyamba yango. Soki bosali Tap Tap Send, bosali kaka code promo demeure po permettre biso traçabilité ezala bien. Na banumero nyonso eza to wana, baréseau nyonso, Airtel, Vodacom, Orange, et opermettre biso franchement tokoka kosunga baorphelin oyo baza dans le besoin. Zongisa orphelin kelasi ya 2024 eza na charge ya yo na nga, n'est-ce pas, famille libota? Eza charge na biso. Donc rendez-vous le 10 septembre mpona kokende kotika. Ça veut dire que po tosilana na biso nyonso avant le 10 septembre, n'est-ce pas? Si, si. Parce que rentrée scolaire eza le 2. Le 2. Merci beaucoup pour la participation na bino, parce que toyebi ke bosala yango mpe Nzambe alola apambola bino. Bocontinue kosoutenir Bella Production, surtout bosoutenir Bellevue Kandi, la poutine de l'écriture dans la prière, pour baaction ya boye oyo moto akosala yango na communauté na ye, na bafan na ye, eza vraiment ya koencourage. À bientôt, famille. Bye bye. Très bientôt. Très bientôt. Bonsoir Demer Nyangi. Bonsoir Valine Tambwe, bonsoir à tous ceux qui nous suivent de partout. Boni santé? Ok, depuis poto tokutani te, hein? Tokutani te, c'est la première fois d'ailleurs. Santé, ça va par la grâce de Dieu. Tozaka na ba parler parler, confiné avant ba confiner biso. Donc voilà. En tout cas, bato ebele baotala biso, nous avons toza na problème wana eza puis ya variole des singes. En tout cas, maladie oyo eza kobangisa déjà. Namoni basala ya Nzambe mikolo basujet na bango vraiment ya prière. Nayebi te, oyambaki yango ndenge message ya bongo? Nayambi yango kaka lokola biloko balaka na Bible que pendant temps de la fin tomona babiloko ebele ebele. Et puis nayebi ke eza œuvre ya diable. Bayaki mpona koexterminer monde déjà na makambo ya bacovid wana, surtout baafricain. Mais lokola esimba ete na Covid, bayeli biso yango na rubrique mosusu. Variole yango ezaka lokola kolokoto oyo tobela. Varicelle. Varicelle wana. Oyo edérange surtout ngai. Edérange nga mpe, edérange nga. Soki naza na bomwana, ozwaki wana kimokolo, nga nabela yango na bomwana. Ezalaka très difficile, varicelle, e bana mosusu oyo baza na anticorps moko solide te bakufaka même na varicelle. Alors bayeli biso yango sikoyo ya forme na yango mosusu. Soki ozotala basymptôme na yango, babe ezobima ntina anus, ezoya, eza sexuellement transmissible par contact physique. Ekoti na système. Oui, et puis d'ailleurs, donc ntango okota, oyebi te nani asimba ye poignet. Donc nayebi te soki à part cache-nez, faut tolata su ba cache-main pour que po tokoka koéviter babiloko wana nyonso. Donc je vous dis, eza mpenza bamaladi moko boye oyo baotia biso devant fait accompli, baotia biso mpenza devant réalité moko ke tozala en contact te entre nous, to tosala neti ndenge nini en fait. Parce que déjà maladie ekomi ntina niveau ya sexuellement transmissible, ça veut dire maintenant bacouple baoza en contact te. Eya mpe kaka lokola Covid, donc bazo empêcher biso. Au fait, eza eloko moko faut otia mpenza na prière et puis tomarteler sur hygiène. Nalingi naloba eloko moko important. L'hygiène, nga na kamwaka ntango namonaka motu moko na quartier moko ya saleté, aoganga leta ya kotalela biso, saleté eleki, bafulu eleki. Nous sommes responsables ya bandako oyo biso ovanda. Leta obongisa biso ndako te. Okóma na parcelle moko boye, okuta désordre, babwaki biloko partout, biloko eza na se, biloko eza boye, bazosokola bilamba wana, mwana aza na po wana, et puis kote kuna bazosokola basani. Leta oyo osani na likambo ya modèle wana? Très bien. Banettoyaka batoilette te, basalaka boye te. Or j'avais la poudre ya moke ya sachet, kokuta ata 500 francs. Eza responsabilité na biso. Omona fulu ekomi ebele na quartier, baobelela leta. Mais ntango ezali na moke, yo moko soki ozwaki yango, obwakaki, yo moko so otumbaki sachet, elingaki éviter te que biloko wana nyonso ekoma. C'est-à-dire, une discipline personnelle peut éviter certaines choses. Très bien. Donc toyekola mpe kozala na bahygiène ya biso moko avant ya koresponsabilizaka l'état congolais. L'état neti maladi oyo boye, esenga to se discipliner. Au fait, esenga biso mona to se discipliner mpona koréduire to ya bacontamination, mpona koréduire to ya babiloko ebele ebele. Mais demeure dans kata yo te, variole de singe, maladi ezobangisa déjà mokili ya kosakana te, mais elo eza monene wa bibon. Eyeli biso juste na fin ya vacances. Semaine passée ezala bon rentrée scolaire. Prochaine, oui. Nayebi te quels sont les atouts nini nde gouvernement bongisi, surtout mpona bana. Au fait, nga mpena natalaka information te parce que nalingaka makambo ya politique te, estressaka nga. Politique so obeti yango kara, yango elandela yo. Justement. Oui. Mais na minute oyo nde toza boye, secteur ya santé, il faut bapesa biso bacommunication officielle sur discipline nini il faut toobserver par rapport à makambo. Nga mwana nga mwa moke ana première primaire, soki akomi na classe, akutani na baklasse na bango bamaternelle, bamonana kala, baoyambana kaka. Ata oyebisi ne touche pas les amis, aotouche les amis. Bana bakoka koobserve discipline wana te. Même biso tozoloba, nga na yo toya mikolo, tomonana kala, ntongo tokutani, evaldi ndeko na nga, tokoyambana. So na boyo oyambanga, komi orgueil. Oyo akomi orgueil. Sikoyo boni boni bana, tobeta masolo ya bana. Bato baobalana nde ezalaka marie, bayo opesa cadeau, bamarie ebele bazonga na bavariole de singe. Baprotocole, bocréer discipline côté wana. Ozomona école ezonga le 2 septembre. Moi, j'étais à l'école de ma fille mpona récupérer bafourniture, donc bauniforme. Natuni bango classe ezongaka, babi le 2 septembre. Nasi bon, mesure nini bozwi? Baparent nyonso bayaki wana kozala uniforme, batunaka mesure nini bozwi mpona bana, parce que Covid ezalaki, bato nyonso batiaki baso tosoko maboko na entrée. Mais mesure nini bozwi? Oh, on est en train d'observer ça et tout. Et puis faut bazala mpe ministère ya santé epesa mpe baorientation oyo bango bakoappliquer. Normalement. Bango bakozwa mesure moko boye. Déjà na école ya ma fille, baleka 24 élèves na salle te, mais eza na baekole oyo bana ba 56 bana, 60 bana par classe. Bango kutu baza ata na bakiti, mais na baekole mosusu ezalaka baban. Ozomona, c'est-à-dire chaque école eza na manière de faire nango. Oyo il faut que ministère ya santé na ministère ya enseignement ba se mettre d'accord, barecommander biso. Jusqu'à présent toa mpena na barecommandation mpena boyeboye te. Nga na etali baconséquence, impact ya bavariole de singe na internet. Maintenant, on a eu recommandation du ministère de la Santé. Comment est-ce qu'on va gérer ça? Tout le monde a maman mosusu, c'est là pondu, c'est là boye. Mais comment Mais pondu, c'était pour la varicelle, hein? Kolokoto. Comment te protéger siko bana? Il y a une inquiétude na biso. Mais j'ai vu aujourd'hui, l'école de ma fille m'a écrit que la rentrée va repousser pour le 9, le temps baluka ba remédier na ba biloko nyonso. Donc vraiment tozozela bakonzi bapesa biso ba bonnes orientations pour aider biso. En tout cas, merci. Nzambe asunga biso kaka po eza nzaka te. Eza compliqué, eza compliqué. Makambo olobela eza ebele, surtout kote olobi su na bacouple comme su sexuellement eza transmissible. Sexuellement Ndenge nini? transmissible ntina anus. Et puis balobi Ti wapi? Ezoma ntina anus. Et puis balobi que ntango oyoka basymptôme nango, okoyoka mpena gorge sèche, nde oza na angine, ebimisi yo bambuma ntina kati. Donc eyebi so eza problème te. Soki moto mosusu ese manifeste boye te, ebandi ye na kati, ezwi yango sexuellement transmissible. Soki opesa mpe, oke osembrasse kuna na motu, oke elokota yango mpe kuna. Donc Oyo ekoti ba na deux fois côté deux fois mpe. Ekoti na mambo sexuellement su ndeni. Sikoyo yo ozoloba, eh? Awa babiso ntina nisi na ba deux fois deux fois, moto aza épargne aza te, biso tout. Donc oyo eleki na corona na somo. Nayebisi yo, ezomonana mabe makasi. Babi fièvre nango eleki kaka 38 ntina kati ya bamatoi, tout ça là. Donc c'est seke mikolo préservatif etekama fort. So préservatif etekami, bo munoko boprotege ngo nani? Contact physique. Eza maladi moko boye maladi mosusu ekosekisa. Nayebisi yo, maladi oyo eza compliqué, Valdi na biso. Soki ntina Nice dans batoilette mpe publique ekomi sous problème, ko moto akoyaka avandaki na liboso na yo na bakiti. Je n'ai même pas envie de m'imaginer. Moto akosala mpe gaz na kiti ya divan, solo etikali wana, etransmettre. Gaz wana nde eza maladi. Eza kati. Toyebi kutu te. Donc faudrait que les gens puissent se documenter. Omoni temps oyo topasaka sur TikTok, totala rando, totala barancune, bato baosala boye, tolekisa mpe sur Google, tolekisa ngo na bamoteur de recherche, to se documenter. Allons chercher les sites qui en parlent, allons chercher les sites qui parlent des personnes qui ont souffert de ça, basolution ni bazwi. Tokende na baYouTube, totala baastuce sur comment éviter cette maladie. Eza déjà disponible, quelques vidéos, vous pouvez tomber sur ça par hasard sur TikTok. Neti boye, mundele mo asalaki video yango na TikTok, apele oyo nalandaki yango mpe, oyo aza koexpliquer mambo na oyebi so awa. Donc bato balekisa plus to na bamoteur de recherche pour voir un peu nini. Congolais azala boye, ale mikolo baomata na prière parce que bamoni Congolais bangaka liwa, mabanga. Sina mwa ya baprophétie ebandi kuna. Naloba yango depuis 2000 ans, naloba yango boye boye boye. En tout cas, merci Demer, tomeka koévoluer. Tozalaki na matanga ya sœur na biso Mimi Chikeva. En tout cas, topasaki bongo ba mokolo malamu na mokolo ya veillée mortuaire, toke susu koassiste mokolo ya depuis na cinquantenaire. Na nayebi te, tosolola, tokutani na mpe te, tosoli mpe makambo yango te. Esalaki yo ndenge nini koyoka nyonso wana? Kokaka ndeko atiki biso, esala ye mpasi parce que perte ya vie humaine, ya vie humaine nyonso eshokaka kaka. Mais par la grâce de Dieu, Fally Ipupa azwaki matanga en charge, eleki bien, eleki bien. Tomoni présence ya mama Nana déjà. Ntango kaka baokaki azali na morgue ya Konkokolo, Nana Ketchup akende kolongoli mbangu, balongoli ye, bamemi ye na cinquantenaire mpo aza na bameilleures conditions justement. Et puis baorganize matanga na sérieux nyonso possible. Ozomona baleli ye na motema mobimba. Mimi Chikeva azalaki kaka moto afali te, me basundoleli Fally matanga ya Mimi Chikeva. Ozomona ke tomoni bamusicien mosusu kozala impliqué te. Basundoli yango ndeni? Parce que Mimi Chikeva, bamusicien bayemba ye, azala na bango, aida bango na baorchestre ebele, afutela bato bandako, azwa bamusicien mosusu en charge, akabela bamusicien bambongo, baya na bapoto wana, mare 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 nde baza wana ebele, tokoyeba bango de nom et de figure, oyo Mimi Chikeva accompagne, asoutenant. Mais na matango batindi contribution te, batindi badélégation te, baye mpe te. Tout ça kaka parce que azala ye moto afali. E soki Fally azalaka te, nani alinga akunda Mimi Chikeva? Au fait, so Fally mpe na motu na miloba, bon, Mimi Chikeva azali kaka mama présidente ya bawarrior te, nazwi 10 000 napesi bino, to 5 000 napesi bino, bamusicien mosusu babakisa. Mimi Chikeva alinga, au fait, tonge tosuka na matango ndeni. Donc basundoleli mpe na Fally, mama présidente na yo, sala oyo omoni. Base présente te, baye te. Manque ya loyauté, manque ya motema malamu, manque ya bolingo oyo bamusicien mosusu badémontre Mimi Chikeva de là où elle est. So bawei bamonaka, je suis sûr qu'aregrete temps na ye ebele apasa na bamusicien, aregrete basoutien na ye, parce que contribution na bango, ata Fally azwaki matanga en charge, ekoki koaider na mama ya Mimi Chikeva, na bana ya Mimi Chikeva, elingi ka econtribue, parce que après la vie continue. Mimi Chikeva azali na bato oyo azwa en charge na famille na ye, bana na ye mpe batikali, bakoki kozala nango besoin. Me bamonani te, basundoleli Fally matanga. Ozomona Fally kaka bureau na ye nde ezalaki wana. Onde mama Tiala mwana ntango akufaki, onde parti po. Donc matanga eza ya PPRD, biso balamuka, balala, banani tokoya te. Me na kotala boye, biso tozalaki na matanga, namonaki mpe baprésence ya bato mosusu, bareprésentant. Tomonaki neti basankara dekuta pour le compte de Wenge Maison Mère, tomonaki mpe bandeko mosusu, baibraton Mpiana bayaki, tomonaki. Wana wapi? Na mokolo ya ve. Na mokolo ya ve. Mokolo mpe. Yo oza sûr que Sankara de Kuta ayaki comme représentant ya Wenge to ayaki en tant que Sankara de Kuta? Dépôt de gerbe de fleurs, babaki le groupe Wenge Maison Mère eza représenté par Sankara de Kunta, batangaki bongo. Eza représenté par Sankara de Kunta, batindi mpe contribution na bango. Nayebi te. Mais Mimi Chikeva azalaki kaka na bato ya Wenge Maison Mère te, azalaki kaka na bango te. Et puis implication oyo efai bazala nango na matanga eza kaka ya représentation ya Sankara te. Ebo bamusicien, Mimi Chike bakabela mbongo, baye matanga te. Poani? Ba musiciens afutela bango ba mbongo asombela bango bilamba baye te poani. Le mosusu Sankara ye ko représenter mais le mosusu alia ata mbongo amemi Tshikeva te. Bona nde alia. Oh. To éviter kaka kotanga bato mère asi akufi eh. Alala na ye aozonga ne poto bake kokunde kuna ake pema na ye. Oh papa. Video moko kutu emi na TikTok ba musiciens mosusu kaka ntango amati na podium aza oyemba oga ba musiciens succès ya kombo ya lelo. Mère mimi tika ba panique ekoti parce que bayebi que mère abwaka chicon mère obimisa lar. Ah papa bato mimi tiki afutela bandako baye matanga te akabela asombela bilamba baye te nyonso aka guerre ya musique guerre ya musique guerre ya musique le mosusu mpe basenge bango basala délégation baya baye te parce que eya Fally. Eza Fally, eza Fally, eza matanga Fally baye te. Mais Sankara lokola azalaka bien na Fally, aza ta na problème ta na complexe te, aye wana sur place. Pourquoi que yo ozo tatoyer na bakomba bato baze neti Ibrator, so totuni Ibrator alia combien ya Mimi Tshikeva? Bazale na matanga. Robino Mundibu so totuni alia peut-être pelo pete ya Mimi Tshikeva. So totuni mpo mignon Abraham la mosusu alia pelo ta Mimi Tshikeva. Peut-être bango bayeka par rapport à Fally. Ozo comprendre? Oui. Eh, mais bato ya solo oyo bazala na mère bazo exister na musique na biso. So totuni mwana ne ya musicien akotanga bango de nom boye, akoloba vie oyo, vie oyo, vie oyo, jeune oyo, jeune oyo, jeune oyo, bazalaka na mère. Omo ata mobilisation sensibilisation ba musicien qu'enveloppe boye ekiti ba filme ba délégation ye otika nini eloko te eloko te. Donc Fally mpenza akundi mutu na ye yango wana ekomi kaka likambo ya mutu na mutu akunda mutu na ye, mutu na mutu akunda mutu na ye, ekomi kaka likambo ya bongo. Hypocrisie eza mabe makasi, eza mabe, eza mabe. Eza mabe. Bato ebele bayeba eke matanga wana efali ekundama. Ah, mais tomoni miracle esalamaki na ngambo ya Fally Ipupa, asali effort ya kopesa ebembe visa. Aza ya ye. Ya yo eza ya yo. Omoni Valdi, nga alobaka boye, oyo topartage hors caméra eleki na moto topartageaka caméra na valeur. Valdi, nakosala émission na moto nalingaka te to na appréciaka te to toa mpe na affinité te, abengaka demain neni ça va et tout, nasepela ndenge osala émission, nalingi nayamba o, pas de problème. Aye mpe awa tovandi nde ovandi, ngai navandi boye, to avandi na plateau mpe tobandi osala mpe mission, tobandi osala mpe mission, toseki mpe na plateau parce que sujet toodéveloppe esekisi biso, tobetani boye pa motu so atali na image abi eh, seke bazalaka proche. Nzoka toka bakati caméra e sourire na biso esuki na kati ya image ekei. Mais nga na yo na baaidor, batadi ngalapa, bamundir, bayams, basara, tola le mosusu totie biloko ato bato otia maboko nde toza toyebani ndeni nani akataka fufu na aliaka mingi nani asalaka boye, etc etc. Tovandi ya tout à l'heure, tobeta no masolo e bana classe, tosomba ata paquet bakaye, tosala ata boye, tobeta lisolo anga kuna esa beve mwa yo oboti te mwana yango kosomba ata crayon de couleur te, tobeta masolo ayoka kasi na okebeta lisolo wana na moto mosusu. Na obeta wana moto mosusu te parce que oyo na oloba no hors caméra e ozala na impact na place makasi koleka babiloko oyo tokoloba na émission. Na émission toluka tobima kaka toa bien, toluka kaka tozala na image mosusu. Mais nga so naa na nzala na nga Valdi, na oyebi so ndeko na mobali naa na nzala. Yo dudu olemba yanga. Eh, omoni donc azalaki mutu na ye en dehors akima président wana abenga na réseaux sociaux. Taka mwasi ya Fally nana alati olala na matanga, mwasi ya Fally aye na veille mortuaire, seke mpena azali mutu na bango te. Ba heure Fally abanda bamusique wana tititi, Fally, Fally na Mimi Tshikebe eza ya lelo te. Toyebi te accompagne Fally na niveau nini na baebandeli wana ti balelo, loyauté nini azala nango, parce que tomoni yango lelo ndenge nini Mimi Tshikeva Fally ndakundi ye moko. Peut-être que bavandi mpe baréfléchir na ndenge la mosusu na bato mosusu ebebanela ebebela ya Mimi Tshikeva kwa koma trop Fally, parce que eza na bavieux ebele basolisa biso te, balingaka bémission ya biso te mpo toa trop Fally. Bamona kaka nde tozwa visa Fally boye, Fally asombi biso. Donc ye na makambo na biso, na makambo nde tokoya te, aobenga biso te. Ata tosengi émission ke tota sérieux, aopesa te, aopréféra ke epesa na Saint Denis. Neti nani? Baza ebele, bamusicien ebele baza ebele. Tokomaka même na bato ya maboke demeure a trop belle vue na oke émission ne te, même na bato ya gospel trop trop, maajabu trop, Mike Kalambai, tokokende te. Toza ba victime ya bato oyo totrainaka na bango na musique. Boye obengi mpenza mutu na émission, prépare mpenza boye, barépondre oyo mpena e bino bato afali, bino bato afali. Biso tozala esu na identité ya baboti na biso te, tokóma bato afali. Peut-être que Mimi Chike va subir yango mpe atamboli boye na nzela quelque part, eh, yo koma trop, yo koma trop. Est-ce qu'il est impossible neti boye tovanda, Ika de Yong avanda, asola bien na Fali, lobi akokuta mpe na ndeko ne jeune frère na ye Inosbi, akokuta mpe na motu? Donc tokozala na barelation mosusu te, tokomonde biso nde mpena tomema charge na motu. Le mosusu akutani na oyo Fali abi e ndeko na nga mwasi e tika namema charge wana. Et puis Nana ayebi se ke Mimi Chikeva a été mpona Fali na musique, ayebi impact na, ayebi place na ye, atali nyonso wana. Ta nde Nana Ketchup aolela Mimi Chikeva na sili ya Aigle Jaune alela alela semeki oyo ene Gigola te. Sila Aigle Jaune aya telemi ota mobali aolela ndeko me alela semeki ne te. Me Nana Ketchup aleli Mimi Chikeva, omwa mpena ke azalaki abattu so ezalaki amwasi ya kistar te. Le mosusu tolingi tosimbe nde tosimba bacomédien to balela ndeko na bango so akufi. Le mosusu banga apike crise maota kaka eza baran mosusu. Omona soki matanga moto ya mbongo, okuta moto aopike crise te. Jamais. Ezalaka te. Bango nyonso baa soin, azwi mpe ntango otya parfum, maolela tata na ye. Mais yo osala bongo na Kinshasa, yo oza famille pauvre, yo nde olie ete olie mpenza. Omo apelaki Nana Ketchup aolela mpena Mimi Chike, bakolela koleka Aigle Jaune alelaki Gola te. Aye matanga bande bande eti suka na nde akei, bato bakangaka ake aza femme discrète, atie cache-nez, aleli te, ebomami na sa cache-nez, aleli te. Bakomosala baanalyse moko comparative ya kobimisa bafoto ya matanga. Ah, batika, ezali matanga, bakomparaka matanga te. So bali basala comparaison, style ya Aigle Jaune, style ya Aigle Jaune akanga suki araba balabala, atia maquillage te, aya comme ça. Tomisi bafoto ya Nana, amoni mutuka Nana ye naona matanga. Deme bien, naza mposa bordure te, nazobela. Awe mutuka ya tambola na Kinshasa, mwa mutuka ya violet, ya mauve, asa mona yango na Kinshasa. Sikoyo ya marque nini? Eh, bacomparaison pepele bakosalaka wana. Akanga suki araba balabala, alongoli cache-nez, aye lipapa se sans maquillage. Bacomparaison eza aleli kuna matanga bofrani te na Nana azolela Mimi Chikeva, ezangaki kaka tosimba Nana, eh. Namoni nkombo Nana Ketchup emati makasi, surtout mpona baacte nasali mokolo ya liboso. Kaka tomonaka kulutu na biso Mimi Chikeva atikaki biso, tomonaki descente na ye ti na Matete so pelemba likolo nango. Tomoni makambo esalamaki bongo nde bato bawula kulutu na biso na ti lokole. Tomoni Nana Ketchup ndenge atindaki Besenga nde akende koatténuer moto wana. Baacte wana, bato ebele bakomante na bacommentaire na baréseau, babiki bomama nde yango wana. Esika mama azali, alingaka mpe ezala ete mwa commentaire na yo. Nabi boye, bafani boyebi ye, botaka Fali nde aleli Mimi Chike banda akundi ye. Oyebaka lelo, je touche du bois, nati lokolo vivre longtemps, mais so lelo nati lokolo akufi, Fali aoleli. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée, notez-le correctement et surtout mettez le numéro de compte associé à votre carte. Mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Soki otie code promo demeure, DEMEURE, ntango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code. Juste aller et retirer, rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send. Pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois otindi ekomi. Tu tapes, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap tap send. Ah, eleki bango tout quoi. Ndeka bamoni Fally aleli Mimi Tshikeva bayeba ke lelo na ti lokole so atie mutu na mabele Fally oleli bongo Fally akunda Nati. Pourquoi? Soki lelo Fally likambo ekomeli ye topesi ye vie molayi bato baolela Fally koleka ba Nati lokole wana bozala te. Bango baolela baolela lokola ba fan. Mais ba Nati baolela lokola ba frère ya Fally oyo ba galere na ye na ba niveau biso omoni te. Fally akundaka ti po aza frère na ye au delà ya simple voice wana boyokaki ba partage ba biloko eleki buzoba wana elobami na voice na valeur problème wana concerne ye bato te etali ka Fally etali ka ya Nati etali ka bango so eza na bato ba protéger Fally koleka ba fan na monde ya baya Nati lokole wana. Très bien. Parce que bazwa ba balo biso tout tozwi te. So kutu biso ba oyo tooloba lelo ke tokoma ba victime ya le fait que tozala bien na Fally. Bato balingaka tofinga ye to dekonele ye to towangana ka oyo aza. Tokoma ba victime yango ekangela biso mpe ba porte bisika mosusu ah bino parce que boza trop kuna. Siko bobi oyo Nati asubisa. Ata en terme d'invité na plateau na ye boye bobi oyo Nati asubisa. Quand Nati disait dans ses voices qu'il a niqué sa carrière, ça veut dire que atia de côté makambo ebele po biso tokutana nango. Musicien mosusu a contacte yo boye ntango a contacte yo mpo osalela ye peut-être communication to promotion sur eloko moko boye oyo bo lokola bamambo afali bon na olinga te soki bosalela ngai communication eloko na nga eh, boassocia to botanga akoma afali na émission ah, yo oza na besoin ya promotion eloko nole biso eloko no yango moko etalama te mais na kati ya émission na yo bamambo afali efuli yango boyi moto mosusu aolinga aya biso ngai ayamba bato na plateau totourne émission ekoti te tobandi kaka boye tobi te émission wana eleka te mpona otya moto alaise tosisi émission ekota te mobutu aboyi pourquoi parce que moto wana ndenge ayaki au fait en réalité aye na idée mpe na démarre nde fali na plateau Très bien. Biso okolekisa émission ya bongo te Mutu tango amona atali ah bino eh a bloquer yo. Biso osubisa ba bilo ebele. Mutu alinga na plateau no aza libre oloba oyo alingi. Toyebi oyo na tia viva. Toyebi oyo na tia kuta nango. Alors moi je pense que soki bolingaka Fally bokozala te na matanga boyo ko huer na ti lokole kowolola ye kobelela ye. Sikoyo so Nana Ketchup azalaka te. Bolingi bozala capable osala nini? Non. Biloko il faut changer. Sauvagerie to busenzi eza kaka bitumba te. Ya même na attitude. C'est trop bas ça. Après to batuni bino bobani ba fan na Fally après ba oh non ba infiltré bazali na kati ya ba infiltré te. To assumer. To assumer. Omona le mosusu motu moko aza kati ya biso aza bureau lokola ye azalaka bien te na nati donc ye bongo osepelisi te fo oboya soki mpe yo bokobeba na fali osepa mpe wololo boye na kati ya bato botaka nde fali amemi aleki chikeva mimi chikeva akoka mpe kovanda ka asali mpe voice moko alobi mpe asiliki mpe bongo mpe mpona nati voice emi na internet eh. Mais nalobi yango oyo to partagea hors camera eya na valeur koleka makambo elekaka na camera. Boa sur que Fally soki faut bazongisa na Nati Lokole makambo tout ba viva. Batie na voice na voice wana epese. Ya goutte d'eau na océan. Ya goutte d'eau na océan. Bomoni mutu to rapeme na Fally wana ana rôle a jouer na vie ya Fally. Et Fally en est conscience. Aza na conscience na na mutu na yebi. Alors ba fan botika Botika parce que ba image wana so ekomaki ka viral elingi honore Fally te. Elobami mais kende mosika te. Merci na intervention mama Nana Ketchup Bafana. Parce que mwasi ya Nati alokwa camarade alokwa ndeko na ye. Eya kitoko te. Bana ya Nati Lokole babengaka Fally papa Fally. Bana Fally babenga Nati Lokole papa Nati. Biso ka yaya, aigle, Vuandu, tout ça. Na mosusu mpe eza nango mpe ya vrai te ya flatterie. Bana Nati baosungana na bana Fally oyo biso tosala peut-être na bana Fally te. Alors tosangisa bato topanzana te. Nati mérite beaucoup de respect. Problème ya Nati na Fally baoregle yango ka Fally na Nati Lokole. Moto oyo otia a interfere na kati ya makambo wana te. Oyebi à quel moment biso toko interfere? So tomoni kaka nde tomoni ya video ya vie 207 boye na compte TikTok na ye po akoma omata sikoyo na ba live et to confirme que ayeba mambo eleka na TikTok ne. Donc tomoni kaka nde tomoni makambo ya akoko na compte ya vie 207 et so tomoni pena Nati Lokole pena boye en flagrance aoya pena ocomplote na bato mpona onuire Fally o video mwa bongo ebimi Po mutu na sa kanda ko bimisa eloko moko boye. Mais so pena tomoni pena en flagrance que neti makambo ya Nicky oyo mutu a commanditaki yo Nati. Oyo makambo so ya grave ozo toucher na ah wana toye pona ko proteger ti. Wana toye mais biloko neti ya boye il y a encore à récupérer, il y a encore à réparer. Parce que bino to biso toyoki voice. Mais Fally na Nati ba ba camarades, ba ba frères. Le musu ba na ba antécédents na ba contentieux na bango, ba na mamu na bango oyo biso toyebi te. Alors ça c'était pas propre. Ba fan botika biloko wana. Et puis eza kaka pona Nati te. Omona eh ye deme kutu alinga Fally to Thierry Mombaya ezalaka periode mwa mutu moko bakomi ko attaquer. Mutu bakomi ko charger. Oh yo kutu eh boyebaka ko comprendre ba nani oyo bazalaka vrai na Fally. Ba nani oyo soki likambo ya Fally ba se mouiller le maillot, ba otala problème te. Botala Fally ndenge akundi ya ye. Première fois Fally mutu na ye mutu na ye oyo neti ya Milan musique tomona na matanga camarade ne moko like wing na Milan bomona ndenge akendaka azalaka na nana na ye pembeni eh. Ah bomoni Fally mpona bato ndenge azala alors bato eza soki like wing te ewing boye komoni mosusu ebandeli na Gauthier Ewing pardon Gauthier Ewing alors botala no Fally nde azala mpona bato na ye bopesa limite role ya fan eza somba Fally eza consommer Fally sala promotion ya Fally. Merci Demer. Role ya fan. Et puis swana na ba musiciens na ba fan na ba musiciens mosusu bosala makambo na bino na bato mosusu boko tirer en interne te esalamaka te. Ya bino ba proteger kaka. Bokozwaka ba position te nga na plus Valdi nga na plus Bev nga na plus boye te. On ne tire pas. Donc oko charger arme na yo te po beta masasi na ndako na yo. Ezalaka te. Bosali mabe. Ya na tia vie na bino. Bobosana yango te. Role ya fan eza somba artiste teka artiste streamer ye na gilelo toza totikalaka na komba Fally Ipupa malgré matanga mpo namoni artiste arretaki na activité na ye ebele mpo na matanga ya ndeko na ye. Toza na lisolo ya Kora oyo wapi l'artiste musicien Fally Ipupa aza nominé na 5 catégories lelo oyo soki azwi yango baobenge pentacoraman. 5 catégories kala te faut ba rendre ba résultat na public na décembre toza na 5 plus de 5 dates tournée na ye susu aobeta ozala na Marseille, Nantes, Lille, Allemagne, Rotterdam. Ozala sinon ozala ko nazala bon sikoyo ngai nalongaka makambo misala oyo akoma nanga leki ya moto ake tourner. En tout cas na oyo sikoyo nalingaki interpellation ya bafanatique moi éveil ya conscience. Kora aux 5 catégories, l'artiste aza favori na banomination na ye nyonso, donc aza mpe na pouvoir ya operdre ata moko te pour lui l'utile à l'agréable quoi. Côté mosusu 5 badate ezali billetterie, est-ce que ezo évoluer ou pas? Mpona moni lelo oyo mwa faiblesse ya bafanatique ya baorchestre ebele TikTok biso ozo comprendre bafan mosusu bata mosusu artiste na bango bamibenga baza bafan les plus populaires, baza mobondo so balobaka so ndeni bomona artiste na bango na Facebook ana babone te, na TikTok idem, ba streaming idem, donc bazo évoluer te. Mais omona bango kote bazoswana bazokende boye, donc biloko wana monaka ye mwana mwa mvutima moko boye, mais analingi ozala communication moko motivatrice pour po esala bien quoi. Au fait, na oyo etali les 5 catégories, video moko toto be batiaka V207 azala na car aoloba na bato na poto abi. Bamosusu baza awa bango kutu banda babanda ba carrière na bango na bazwa problème te, surtout makambo ya basi, bango bazwa problème te, bilo mwa bongo bango na bakutana na likambo te, ando bwakela Fally parce que toyebi langage ya musique nde ezala. Ando osala ba insinuation mwa boye papa, tolai tolamuki mambo akoko ebimi, mambo ya koko oyo bakosamba yango d'ici ba le 30. Eza lelo, eza lelo le 30. On dirait esambama lelo, tolobi le 31, mais on dirait edure un mois, bilo mwa bongo ya basamba yango en tout cas. Mais akoko azalaki interdit osala baapparition médiatique et tout, dossier pene ya na justice. Sikoyo moto oyo abima quadra koraman, bokanisi ke aolinga Fally azwa yango 5? Ye aleka mpena babisika wana. Bafans, bozalaka concentré sur les priorités et non sur babiloko moko boye oyo eza inutile. Ere yango oyo ya komatisa, kotia énergie, you know, kovote, kovote, kobooste bavote, kovote, kovote comme ça. Ntango bokóma na décembre, borécupérer liso énergie, bomati, boleka bato na minute oyo badistrait, bayebi keya nango na badécembre, donc ils ont tout leur temps. Mais soki bino bobandi yango na septembre, octobre, bomaximize na 2 mois wana, botika bato na écart, ce qui fera que ntango bozongela mposo na décembre, bino bozala na avance. Et ntango bokóma na décembre oyo, bobakisa na décembre wana, excusez la chose, et ça sera dans la poche, au fait, ça sera dans la boîte, ok. Et ça biso plaisir, Fally azwanga. Bato mosusu bakotambola te na ba bilembo ya lokumu oyo bazomérite te. Non, non, ya na motu moko te akozala azwi batrophée ebele, aoreprésente culture ya mboka, mais ya na bavaleur oyo ereprésente ya culture ya mboka te. Casier judiciaire salité lokola fin ya devoir ya mon école maternelle. Atie couleur, akokotia kotia couleur te, arature soki akoki korature te, oyeba te akomi nini. Casier judiciaire salité lokola fin ya devoir ya mon école maternelle. Non, babebisi awa, bakomi awa, bakachete awa, devoir kuta biso kuta oza fait ata exercice. Non, ya normal te. Bato mosusu bakomérite te. Oyo moto otambola na passeport diplomatique, ambassadeur culturel, oke etala CV, CV potopoto nde baterrasse so na commune, so na quartier nini reculé ya Kinshasa, potopoto esika otia makolo eza te, mabele na mai esangani mabe makasi. Wana baquartier reculé ya ville province de Kinshasa nde ezalaka mwa so baterrasse eza na bazone ya Kine oya na centre nde c'est comme si yonde ya pourri po eboucha, bazolandela. So casier judiciaire ya bongo ya mutu. Yo ozomona mutu ke ndenge aza wana, aozwa esu bacontrat na poto te, baolinga ozwa ye te. Réalité oyo esalaka Genève ezwa ye tabeta te, eyaka casier judiciaire wana. Balobi azalaki condamné avec sursis mpona séquestration, donc aa na image te oyo ke lobi ye akoki koreprésente, akobeta musique na mabele na bango, na mboka na bango. Bacasier judiciaire eye réclame, mais moto atambola na kabamba passeport diplomatique ya ambassadeur culturel. Apres moto abongo azwi lisusu, aganye ta batrophée ebele, aoreprésente culture na biso. Ata bino moko, hein? Fally ku bakoselaki kaka bazemi ya mapasa ti sikoyo aza casier judiciaire ya saleté te. Il y a encore de l'espoir, il y a encore de l'espoir. Non, donc en tout cas bafan, bo se réveiller. Tokopesa esu n'importe qui te bavaleur oyo aza komérite te. Non, non, bato badistraire biso trop, français ebele na monoko, mais bosoto evai na kati eleki, hein? Eza kitoko te. Merci Demer, tozo évoluer. Et puis na oyo etali baconcert na biso ya fin de l'année, si baévénement oyo eza na fin de l'année, en tout cas porter ces événements, tobima na distraction. Fallait otikala bekaka 3 mois, etikala tout temps ozwa bacongé, etikala tout temps se préparer. Et décembre eza mpe période de fête, alors badate eza ebele. Organisez-vous, babilletterie déjà eza wana, bosombasomba. Boyebi ke Fally atekaka te nani babillet na ye na wenza bitula, hein? Ekomi 18 heures, baketeka wana molili, basolde 3600 francs, 3600, balongoli biloko na magasin, bakomi oteka yango na marché noir. C'est-à-dire 1 elongwe na magasin, 2 ekoti marché noir, 3 wenza bitula. C'est-à-dire eloko na magasin boteka yango 89 euros, ekomi libanda 10 euros, écart wana 79. Nani aremplace 79 wana na abakisi? Fally atekaka na site yango, omona mpona combler bavide ya batrou ya bambongo bakoki koenregistre te. Ya nde basolde babillet ya 70 euro na 10 euro na 7 euro, bakoma oke esalaka cotisation likolo ya podium. Pesanga, kabelanga, sopeka, bakoma osenga na bapodium. Département mabonza mpe bafungola te, mais panier ekoma oleka na concert mpona kocombler kaka bavide ya batrou ya babillet oyo. Alors, comme Fally akokóma na niveau ya bassesse wana te, Fally aza artiste professionnel, atekaka na site. Yo mpo kozela kaka la veille te, ndeko somba, ndeko somba, ça déjà réservation na yo. En tout cas, merci Demer Niangi, merci na Joël Ilofo. Eh, kulutu na nga Papi Vale, na pesi yo mbote, motema ma Bibiche Kouchemira, pas Philippe Timba ya Lyon. Tu te rappelles encore les papa Napesi yo mbote. Papa Philippe Timba. Alors papa Philippe Timba, topesi yo mbote, papa Philippe Timba. Na kanda Demer yo. Napesi mbote na papa Jean Flavien Kaniki ya maman Sandra Agito Kaniki. Je salue papa Jean-Flavien Kaniki et maman Sandra Agito Kaniki. Kaniki. En tout cas, mbote na bino. Merci papa. Papa, tozalaki na Bordeaux. Opesi Mobutu mbote te, eh? Mobutu alinga asimbi biso touche lelo, eh? Manager. Manager. Manager, tala. Mobutu ayelo mosusu. Eh, pardon, maman la touche. Mbote na yo Mobutu. Sikoyo de même mosolo ezali mpe oyebi ke ndeko no mayeso Fabregas jour 1. Jefte bilanga maloba alexi 30 minutes, eh. Casino omoni bato bamona lokola mo batraite injuste ane sonde. En tout cas, bana poto banasengaki ndeko. Moto aotoye biso apesi kamera mokolo. Bato bana posa, bana posa maloba ebima pa. Ça, c'est l'interview, nakoki mpe koéclipse, kos'éclipse na montage, tu vois. Casino de Paris. Likolo ebengaki. Noir oyebi ke ti sikoyo bavisa eza mwana mwa mbilinga mbilinga. Concert yango, concert yango eza le 31. So video yango, so video oyo ekota lelo, donc concert ya lobi, soki ekota lobi, donc botala video le jour ya concert. Eza pasi, eza pasi. Fabregas mato elekaka motu te, mais natuna ata lokwa décor ebongo ya lapin. Fabregas, bon, na stade oyo ya koloba eza esu te. Bonne chance, totala ce que ça va donner. Soki ya ye eza main chocolat, main marron, main vert, en tout cas totala ce que ça va donner. Taka mutu azwi na déplique, alongwe na déplique, azwi sele. Donc en fait, Fabregas, ça se prépara que événement nesimba te. Au fait, bagaz bagali garveil, bainos bi baza barebo tulu baza. Solada siko sele na monene akomi na oya na nga na monene koboka bacri basediki mbala. Ka bato basila. Est-ce que En tout cas, laissez les morts enterrer leurs morts. Totala ndenge bakosala makambo na bango. Aye mpena slogan ya "laisser les morts enterrer leurs". Totala, oyebi eloko so eza na avenir, baassocie yango na makambo eza na vie. C'est que Fabregas ayani convaincu ke carrière na ye mpe esuki kaka wana, parce que Fabregas n'a fourni aucun effort pour donner beaucoup de vie à son événement. Le Fabregas de Yamado, le Fabregas de Yamado. Mais challenge. Le Fabregas place pour la nyonso susi emema Fabregas asali challenge ya nini? Nabi mpona moni lelo mpe bafanatike mpe bango mpe problème mpona baleader, baartiste na bango. 2000 place, tobiki bavillageois bazalaka ebele, mais namoni yango. Bazalaka ebele wapi? Bazalaka ebele wapi? Yo kutana na combien de personnes ezali so nga na villageois? Omona balive ne jaina ekomi combien de personnes bafan na ye? Bazalaka ebele wapi, na Kinshasa to na Poto? Question mark. Ah, c'est ça, parce que ye aza mwana Matete. Na Kinshasa aza certainement na bato basoutenaka ye, aza certainement na bafan, mais na Poto, na Poto aza neka na bato bayokaka musique nyonso eza bien. Bato basalelaka la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Bamélomane na mosusu ndenge aza na mwa warrior moko oya, mwa spiritas akoya, mwa nani golo akoya. Merci Demer. Lokola eli mpe mamangonga, tosololaki yango déjà, mais tosisa awa esika mpe toyebaki biso nyonso fallait ezala ouverture ya lisolo ya kulutu na yo Jésus Nelias ya Festigola. Namona namo bareporte. Bilanga. J'étais bareporte. Votre festi source de formation ekomi lobi. Batia yango le samedi na dimanche. E Ferre, Ferre loko kilo, Ferre lokolo kilo. Ferre, oyebi ke Ferre so azalaki mwasi nde azotula, aza ata na ex te. Na ndenge nini lisusu? Makambo nyonso compliqué, bon pourquoi? Eza main noire te. Yango naomona bato baleki wana palais du peuple yango ya kokauka boye lokola désert. Mais non, nani nani yango akota na combat fait déjà ye mo bainvité ni ba bamusicien moko boye oyo baza ata viral te, so mpe ndeni ya basuccès, so ndeni baza ata bongo te. Boyo combattre eloko oyo déjà bomonaka eza nango na espoir te. Bakombata eloko ata bomona yango ata malonga. Ferre aza na eloko ya kocombattre su lelo. Osala communication mabe, osala promotion mabe, est-ce que bato bayebi que na Kinshasa on dirait donc festival, c'est en fait, c'est nous qui en parlons. En réalité, à Kinshasa, qui calcule ça? Au moins aka ba banderole, mais communication eza te, promotion eza te, ata ba mobilisation, sensibilisation ata na baécran boye, na ba TV, tout ça, tout ça, et atondisa mpe bato te. Donc ye, au lieu asepela ata nde gouvernement eannulaki, barepousse date mpona omona kaka eza événement Ferre pena te. Donc aa na choix te. Au lieu aloba ata ke comme eza associé na nkombo na nga, nga na olinga te eloko eéchoue, pour ke nga, mpo soki échoue, biso toloba na Ferre te. Ye azondima kaka bakende na badate. Au fait, bapresse osala festival yango mpo esala neti nini? Urgence ya festival wana ezali? Oyebi ke kutu mpe asignaki Paris La Défense, Ferré. On le 25 avril 2025 kuna na 40 000 places. Opesi mbwambwa boyi commentaire ya Demer Nyangi. Bonne chance na Ferre. Azwi format combien de places? Wana toyebi te, mais tozala na poto na Soki kutu Adidas eza ya mokie, ezalaki on dirait fête ya anniversaire ya mwa mokie. Siko wana oza ndenge? En tout cas, j'ai pas envie d'imaginer ça maintenant. Bonne chance. Abaki relancer billetterie bientôt. Totala batondisi pour 7000 places ya Adidas te, batondisa nde 40 000 ya La Défense. Mais bon, basomba bango babillet, basombi, baketeka libanda. Papa, 7000 places, bazwi billet, baketeka libanda, etondi te. Kaka 40 000 places. Bonne chance. Selon vous, eza loyenge to nde? Loyenge ndeko ya douleur. Au fait, Ferre aexistaka mpona conflit batiaka ye na Fally, genre baa baconcurrent, genre ye et puis Fally et tout ça. Yango nde Ferre existe à faire. Au fait, ozo comprendre? Donc na minute oyo, lokwa Fally abeta La Défense, ye mpe abeti La Défense, bato boya wana na compétition, batala so Ferre aosala mieux que Fally. Même si bamona deya ba Adidas, baa na une idée, bayebi ka kosalaka mieux que Fally te, aussi longtemps qu'il veut toujours baigner dans la médiocrité, dans sa manière de faire avec très peu de professionnalisme là. Mais malheureusement, les gens viendront quand même par mauvaise foi. Ferre, il faudrait bato ba faire comprendre qu'il est, il est temps qu'il puisse atteindre le niveau. Ferre bénéficie d'une chance. Le conflit avec Fally ezomemele bacontrat oyo azomérite te, ememele ba, hein, attention oyo industrie na biso ezotia ye, oyo azokomérite te. Mais so efalaki Ferre abunda ye mo na terrain, nayebi te, nayebi te. So Ferre alingaki, so ezalaki ke tolongoli conflit na Fally, Ferre lui-même, il allait avoir quoi aujourd'hui? Ok, merci Demer Nyang. Bon, après, abeta, comme concurrent, na Wata pe obeta na la scène musicale. Parlons aussi de ça, vite fait. Donc, il y a ça là. Dans 2 semaines et demie. Déjà Wata azo ko corriger Genève Arena na Adidas ya Ferre. Parce que bon, peut avoir la guerre concurrent direct ya Ferre ya la. Oui, la coupe. Eza Wata, eh ba oui la pena nani azwa première place. Siko Wata oya déjà corriger ba Adidas, oya corriger ba Genève. Après ye, ntango abeta sikoyo La Défense, Wata oya ocorrige pourtant na problème eza te. Ye asala baerreur pour ke Wata ya obongisa omoni te na stade, ayembaki koleka Wata te. Wata mpena monsieur le chanteur ya osakana ku te. Ye alekaki kaka Wata na bato ebele. Merci Demer Nyangi. Si tu na suka, une dernière communication, papa Philippe Timba depuis Yazota biso, papa social, le bogo epesaka bakata raté. Biso tout. Biso tout. Akabaka te pour la journée. Nayebi sûr. Il va mon ba cinq fois. Tika. Mpona ba matanga na bino, ba mariage na bino, ba anniversaire na bino, bo contacter Ada Production, toza na mpona couvrir. Merci na sponsor na biso maman Maliane, papa Guy Bompongo, papa Caviar. Tous les jours na 16h30 tokutana chez maman Bellevue na Bellevue TV. Toya kotala basera kafu kafu elekaka wana. Biso bandeko ya famille libota, opération zongisa orphelin kelasi ezocontinue. Oza na contribution na okohésite te kobenga biso, otindela biso, parce que zongisa orphelin kelasi. Nga mpe nakozala continuer. Ocontinue classe te? Tobanda yo ke master towana na bato baotanga no primaire na secondaire, bazwa badiplôme. Donc tokutana na bino au plus tard le 8, tosilani, et le 10 toke esala dépôt ya babien oyo tosangisa biso nyonso mpona bana. Bocontacte biso, bandeko ya famille na biso, famille libota mpe toyo osala biso bien. Mbote na général Kedi Charleston, oncle Blaise Onselema Cerveau, pourquoi pas pourquoi pas maman Kiss, bon retour na yo, maman Chantal Koupa, maman Charlie Bouzio, maman Divini Kali, maman Patemka, boza ebele, na maman Nelly Kitenda, boza ebele, boza ebele, balula, boza ebele na lingaka bino ya trop. Mbote na manager na biso Lokinga Kai Mobutu, Thierry Mombaya okima na poto, eza soni mpona dab tokoma oloba ngo na monoko ya kilo. Akimi kaka. Yayo akimi, yayo akimi, yayo akimi. Ya kobaluka te, awa bayamba bapesanga ndako te, bapesanga ndako te. Après, merci vano mpe kaka kuna batatu na ebele ebele bayokanga wapi po mbongo baridikilisaka bato tanga bazwa mpena mpe mo frère olela osenga telefone na ye. En tout cas, Thierry Momba nazotala wa na batatu na wana na kini. En tout cas, merci na Fally Ipupa mpona matanga ya Mimi Chikeva. Merci na présence ya Nana Ketchup Afana, mwasi azanga concurrent. Bakokani so na nani so bakokokaka kosuki ya maboko ya balabala te, mwasi avivaka sans complexe, abatamaka te mpo ana eloko abomba te. Une femme qui se respecte doit accompagner. Ena basi mosusu babatamaka mpo babatama mpo ya kobomba eza ebele. Mwasi accompagner ya mobali na ye, mwasi oyo mobali ahonoraka, asumaka publiquement, mwasi oyo baninga basi so bamoni babangaka quoi, mwasi oyo so abimi. Mutuka na ngai couleur mwana manzaka no. Mutuka na ye couleur mwana manzaka na mwasi atamaka. La seule femme qui a un véhicule violet mauve, soki violet, soki mauve, na kati ya ville ya Kinshasa mobimba. Mwasi oyo barespectaka, bahonoraka, baaccompagnaka, seul mwasi ya l'idée oyo so akomi quelque part acréer panique, Nana Ketchup Bafana, la reine mère, merci mpena mpona présence na yo. Kaka yo oleli bato, oleli koleka bato bakufeli basembeki. Tokoka biso na nani babomba ya bango baya na problème na yo te, aomérite te, akoka te. Soki mobali akoki te na mosala, ebongo moto abatamaka ne akoka. Merci beaucoup mpona okosali mpona matanga. En tout cas, merci. Tozala suite apo totoyebi ke. Merci demain. Moi aussi, j'en profite pour saluer sœur Nanga Bibiche Makope. Donc, grande sœur à maman Nana. Ya Bibiche. Ya Bibiche. Ya Lobarate. Donc, toujours douceur. En tout cas, merci à Batali Biso. S'abonner massivement à Wana Veto. Chaîne na bino yango ezongi. Bino tembe. Voilà, non, ça veto.